premier chant. Bien-aimés dans le Seigneur, bien-aimés dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Voilà tant nabiso et coquille pour la journée à l'élo. the time has come for today. Tant nabiso et coquille. The time has come. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Kumama Nzambe nabiso to pesi Nzambe merci. We say thank you to God. Nzambe azwa lokumu. Glory to God. Tolingi to bondela We're going to pray pona cultu ya lelo. for today's service. Tolingi to bondela Nzambe. We're going to pray to God. Yebisa Nzambe na yo. Tell your God, Tokomi moma kitoko. we've come to a beautiful time. Ezali moma oyo tozali kokumisa Nzambe. It's a time to worship God. Tozali kokumisa Nzambe. We're worshiping God. Tozali kopambola Nzambe. We're praising God Pona bolingo na ye. for his love, Pona nyonso asali. for everything he's done. Tobondeli. We pray. Papa topesi yo merci. Oza malamu, oza bolingo. Totiki service na biso na kati na loboko na yo. Papa leka na kosala na kati na biso. Tosengi ete loboko na yo. Yango ezala na biso na ebandeli kino na suka. To ekraze oyo nyonso eza ya yo te. Ezala na makoki to nguya te. Na kombo na Yesu Kristo. Tolobi amen. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, topesi Nzambe merci makasi Beloved, we give great thanks to God pona oyo azali kosala na kati ya bomoi na biso. for everything he's doing in our lives. Yango tozali kopesa ye merci. That's why we're going to say thank you. Liboso tobandaka lisusu na ba programme na biso. First, we're going to talk about our program. Programme na biso ya semaine. For the program for this week, Tozali kokende malembe. we're going to go slowly. Alors, programme na biso ya semaine, The program for the week, mercredi Wednesday, tozalaka na oyo ezali intercession. we have our teaching. Tozali na prière na biso mercredi. We have our prayer on Wednesday. Vendredi On Friday, tozalaka na enseignement. that's when we have our teaching. Wana ekomi na mokolo ya vendredi. That's on Friday. Nyonso ezali 20h30. Everything is at 8:30. Ekomi samedi On Saturday, tozalaka na émission na pasteur Doudou. we have our show with Pastor Dudu, Ezalaka à partir ya 21h. and it starts at 9. Wana ezali ba programme na biso ya semaine. That's the program for this week. Et puis tozali na prière. And we have a prayer Ya chaque à partir ya lundi na 7h juste starting from Monday at 7 a.m. jusqu'à 7h30. until 7:30. Ezali prière matinale, It's a prayer. prière ya tongo, It's a morning prayer, eza epesamaka na mama tete. and it goes on with Mama Tete. Voilà ba programme na biso ya semaine. That's the program for this week Pona bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso. for everyone who's listening in to us. Hallelujah. Amen. Alors lelo ezali culte na biso ya adoration. Today is our worship service. Tozali kokende ko adorer Nzambe. We're going to go and worship God. Tozali kolanda directement nzembo ezali koleka tozali kokende ko adorer. While you're listening to the song, you're going to go and worship. Tozali kokende ko adorer. You're going to go and worship. Alléluia. Amen.
Alléluia. Topamboli yo Nzambe parce que oza malamu. We worship you, God, because you are Topamboli yo good. parce que obongi na lokumu Nzambe. We worship you, Lord. Bonzambe na yo, Your godliness. yo bonzambe na yo Your godliness ezali komona na tango nyonso. is always seen. Yango tozali kokumisa yo That's Nzambe na why biso. we're thanking you, our God. Tozali kopambola kombo na yo. We're worshiping your Merci name. Nzambe na bikamwa. Thank you, God. Merci Nzambe na bikamwa. Thank you, God. Oza malamu, You are good. oza malamu, You are good. oza malamu, You are good. oza malamu. You are good. Alléluia. Alléluia. Que ta gloire, Seigneur, remplisse, Seigneur. Alléluia. L'ami par excellence, l'ami de tout le temps. Tozali kokende na adoration. We're going to go into worship. Tozali kokende na adoration, We're going to go bien-aimé. into worship, beloved. Tozali kokende na adoration. We're going to worship. Kende ko adorer Nzambe na yo. Go worship your God. Parce que ezali culte adoration. Because it's a worship Ke service. nyonso ezali na pema ekumisa Nzambe. Everything that's breathing, go Nyonso worship eza na God. pema ekumisa Nzambe. Everything that is breathing, go worship Kende God. kokumisa Nzambe na moma oyo. Go worship God at this Kende moment. kokumisa Nzambe. Go worship God. Kende konetola Nzambe. Go worship God. Kamaradi ya malamu. A good Oyo friend. bamusu balobi kamaradi ya malamu. One that others call good Oyo friend. atelemisi yo. One that made you Oyo stand up. atelemisi libota na yo. One that stood up your family. Kamaradi ya malamu. A good friend. Kamaradi ya A malamu. good friend. Ozali kokende kuadore You're ye. going to go and worship him. Alléluia. Oza kokende kuadore ye. You're going to worship him. Alléluia. Yes. Oza kuadore Nzambe na yo. You're worshiping your God. Tala lolenge Nzambe asali makambo tout autour na yo. Look at the way God made things for Ndenge you. Nzambe asali makambo tout autour na yo. Look how God made things. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali tango ako adorer Nzambe. Beloved in the Lord, it's time to Ezali worship tango ako God. adorer Nzambe. It's time to worship God. Tozali ko adorer Nzambe. We are worshiping God. Tozali ko adorer le Seigneur de We're gloire. worshiping the Lord. Ha tozali ko adorer Adonai. We're worshiping God tonight. Adonai, Adonai. We're worshiping C'est le God. temps d'adorer It's Adonai. your time to worship Bien-aimé, to God. adorer batu ya mokili. Beloved, you worship the people of the world Et tozwi eloko te. and you didn't get Il anything. n'y a que Jésus. Instead of God. Il n'y a que Jésus. Tokoki ko adorer kaka Nzambe. We can only worship God. Tokoki ko adorer kaka Jésus. We can only worship Jesus. Tokoki ko adorer kaka Jésus. You can only worship Jesus. Ça c'est le temps d'adorer Jésus. It's time to worship Jesus. C'est adorer Jésus. Worship Jesus. Bien-aimé dans le Seigneur. Love in the Lord. Tala lolenge Jésus azali kobunda pona libota Look na at the yo. way Jesus is fighting for your Azali family. kobunda pona sante na yo. He's fighting for your health. Bitumba oyo yo koki kobunda te. This battle that you can't fight. Mais Jésus azali kobunda yango pona tina na yo. But Jesus is fighting for Ah, you. bien-aimé dans le Seigneur. Love in the Lord. Jésus aza tellement bon. Jesus is always good. Azali tellement bon. He is good. Aza bon. He's good. Bien-aimé dans le Seigneur. Love in the Lord. Tozali kolala. We are sleeping. Tozali We kolamuka. are waking Soki up. otali na ba télévision. If you look on TV, Okomona ba news ya ndenge na you ndenge. see all types of news Oyo ekopesa yo pasi. that will make you sad, Oyo ekopesa yo kobanga. that will make you scared. Mais mpona Jésus. But because of Jesus, Bien-aimé, kota na chaîne oyo. beloved, come to this show. Kota na kati ya chaîne oyo. Come into this show. Okoyoka You will hear sango ya malamu. the good news Oyo ekopesa yo kimia. that will bring you peace. Haekopesa yo kimia. It will bring you peace. Hallelujah. Hallelujah. La maladie avait frappé à ma porte, Yahweh. Impossible d'expliquer, personne ne pouvait me comprendre. Sauf qui ôtait. Hallelujah. Amen. Quand le diable avait frappé à ma porte,
d'expliquer. Personne ndeko moko azali kokende koadore nzambe na ye na lolenge na ye, A friend is going na to worship ndenge God na the yo, way they want to, na the way ndenge you na want yo. to, the way you want to. Oza kotala You are looking na ntango ozalaki mwana moke, when you're a young child. oza You're kotala looking famille na at yo, your family. oza kotala You're watching ba oyo yo okola na bango, people you grew up with. bamosusu bakufa, All those that died. bamosusu babala te, Others that didn't get married. bamosusu babota te, All those that didn't give birth. bamosusu baza lokola yo All te, those that aren't like you. me oza kotala But you're looking bolingo na the nzambe, love of God. bolingo na The nzambe love of God pembeni na yo, inside you. oza kotala You're looking. ozalaka na You probleme, had a problem. okanisaka ekosila te, Thought it would never end. me nzoka nde But nzambe alobaki God was saying, okokufa you te won't na die probleme oyo, with this problem. okozala na yo na bomoi, You will have life. okozala na bomoi You will have life. eleka pe And it passed. probleme The eleka, problem passed. moyo oza kokontinue, And you're here continuing. nzambe aza tolema bon bon God bon is bon, good, good, good. azali malamu, He is so good. kamaradi ya malamu. A good friend. Haleluya. Babenani bagei mosika, parce que l'intérêt n'était que les matériels. Eh, Avec toi, Yahweh, Yahweh, c'est le vrai amoureux. Boyonayo, inoubliable, amour inconditionnel. Jésus, mon. Attends, Timothy. Hallelujah. Jabroni 85.2 with advanced active noise cancellation that allows you to control how much noise you block out. Haleluya. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in the Lord, tokomi na moment ya prière personnelle. we've come to a personal prayer Na time. kati ya prière personnelle, In this personal prayer time, tozali kokende kosenga yo, I'm going to ask you, omipesa you give yourself na kati na loboko na Nzambe. in the hands of God. Yo moko oyebi ndenge otamboli, You know how you walk. oyebi lolenge nini makambo nyonso osali. You know how you did your own thing. Kasi ekomi moment oyo, And now it's time. eza moment oyo, It's time. ngai na yo, You and me. ngai na yo, You and me. ekomi moment ya kotubela masumu na biso. It's time to ask for forgiveness for our sins. Yebisa Nzambe, Ask God. nazongi nano na kati na ngai moko. I'm coming back into myself. Soki nasalaki eloko ya mabe, If I did something bad, tika ete Nzambe ayeba na kolimbisa biso. please God forgive us. Tokei kobondela. Go and pray. Seigneur Dieu de gloire, topesi yo merci. Tozali kopesa moma oyo na kati na loboko na yo Nzambe. Na ye komi kaba, kokaba pe ba auditeur nyonso, kokaba pe bitonga nyonso, kokaba pe bandako nyonso, kokaba pe ba frères et sœurs, bisika nyonso bango bazali. Tozali kokaba bango na kati na loboko na yo. Yawe yokela biso mawa. Tozali kosenga mawa na yo Nzambe. Soki tolobi ete tosumuki te, Yawe tozali bato na lokuta. Tolingi tozala bato na lokuta te, paske bisika nyonso totambolaka, yo omonaka biso. Esika tolekaka, yo omonaka biso. Yawe Nzambe na bomoi, tozali kosenga mawa na yo. Jésus, makila na yo esopanaki na croix. C'est à cause de nos péchés, de nos fautes. Yango toye encore lelo, koye kosimilie liboso na yo, kolobete tokoki ata mukete. Tokoki te Yawe Nzambe na bomoi. Yango toza reconnaissant. Etonga biso nyonso, ba frère, ba sœur, ba auditeur nyonso, bana na Nzambe na mokili mobimba. Partout azali kolanda biso. Toali kosenga mawa na Nzambe. Ezala likolo na mokili mobimba. Ezala likolo na bana na Nzambe bisika nyonso. Basumukaki Yawe Nzambe na ngai. Toali kosenga pardon. Toali kosenga pardon epai na yo. Nani oyo biso na se ya moi. Tokoki kokende. Pona kosenga pardon. Soki ezali yo te, Seigneur Dieu de gloire. Topesi yo merci papa na biso. Toyebi ete, olobaki ete,
péché confessé eza pardonné. Éternel Dieu des armées, tozali ko croire na parole na yo, pe tondimi ete ndenge to confesser pe o pardonner biso. Tondimi nzambe na bomoi ke osokoli biso au travers de ton sang précieux, osokoli biso au travers de ton sang. O ezako komema kimia, o ezako longola botutu, o ezako bikisa makila ya talo, makila ya motuya ndeko belela makila na Yesu likolo na bomoi na yo, belela makila na Yesu likolo na bana na yo, belela makila na Yesu, belela makila na Yesu, le sang de Jésus, ah makila na Yesu, ah makila na Yesu, hey bien-aimé, makila na Yesu, The blood of Jesus. Alléluia. Ozakobela makila na Yesu. You're asking for the blood of Jesus. Seigneur makila na yo, makila na yo bisika nyonso tokotambola, makila na yo bisika nyonso tokotambola. Your blood wherever we go. Makila na yo bisika nyonso tokotambola. Your blood wherever we Makila go. na yo bisika nyonso tokozala. Your blood wherever Makila we na yo are. Yesu Masia. Your blood, beloved. Et purifier biso. Et purify us. Et sanctifier And biso. sanctify us. Alléluia. Bien-aimé, tozali kokende lisusu. Beloved, we're going to Pendant go. ce moment, In this moment, ozali koloba. you're going to say Et te Saint-Esprit, that the Holy Spirit, ami fidèle, our moninga God, malamu, our good friend, malamu, our good friend, akamba yo, to help you, akamba bana na yo, to help your children na semaine oyo mobimba. this whole week. Yebisa Saint-Esprit, Ask the Holy Spirit, lobela ngai, speak to me. meme na mateya ya lelo, In today's preaching, ete na service ya lelo, in today's service, lobela ngai, speak to me. tokei kobondela. We go and pray. Saint-Esprit de Dieu, Esprit de vérité, tozali kosenga manifestation na yo. Semaine mobimba, tozali kosenga manifestation na yo. Pendant ce culte, tozali kosenga manifestation na yo. Sélection na yo. Sélection na yo na ba prière. Sélection na yo na parole. Sélection na yo na ba oya yo. Pona tina na semaine oyo. Ete totambola. Na semaine oyo oko éclairer. Na semaine oyo oko consoler. La semaine oyo oko délivrer. Cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit. Semaine oyo oko délivrer ba oya yo. Semaine oyo oko consoler ba oya yo. Esprit de Dieu. Merci Esprit de Dieu. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Kotondisama na nguya molimo mosantu. to be filled with the Holy Spirit, Kotondisama filled na nguya molimo mosantu. with the Holy Spirit, Ezali kopesa biso puissance. is giving us the strength, Ezali kopesa biso is puissance. giving us the power. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ezali kopesa biso It's puissance. giving us power. Puissance wana That power ya kotambola to walk likolo na nyoka, upon the serpent, likolo na nyonso ya mabe. upon everything that's bad. Epesi biso It's puissance giving us the power pe pouvoir and the power ya kotambola to walk upon likolo na nyonso ya mabe. everything bad. Tozali kobondela, We're praying, tozali we're kodétruire going to destroy nyonso ya mabe anything bad na kombo na Yesu in the Kristo. name of Jesus. Ale tobondeli Pray na kombo na Yesu, nakei kobebisa nyonso plan ya mweni satana. Méditation kobana na ba quartier, na ba famille, na bisika nyonso, na ba pays, na ba nation, na ba continent, na monde entier. Nazali kokende ko renverser plan nyonso, méditation nyonso ya moyini satana. Nazali kokende ko détruire yango. Nazali kokende ko détruire yango au nom de Jésus. Une seule parole na détruire œuvre nyonso ya moni satana na bomoi na yo, na bomoi na ya bana nzambe, na bomoi na yo na kombo na Yesu Kristo. Nazali kokende ko détruire na ba oyo nyonso Satan akanga na kati ya ba fausse église, na kati ya binzambe nzambe, ba oyo avegla, ba oyo bakangama na kati ya ignorance. Nazali kokende ko détruire puissance nyonso. Nazali kokende ko détruire, ko kangola bango, ko kangola bango, ko kangola bango, ko ete
baekai ekweya na misu na bango ete lumière ya parole epénétrer na kati na âme na kati na baesprit ya bato nyonso baza baprisonnier en esprit naza kolibere bango au nom du Seigneur Jésus-Christ naza kolibere bango au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Seigneur, topesio merci oza malamu You are good. topesio merci We say thank you. topesio We merci. give you thanks. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, sikoloba maloba ya bien, now say good words. maloba ya bien, Good words. maloba oyo koloba The words that you'll say, okoloba ngo mpona papa na yo, you'll say for your father. okoloba ngo mpona papa na yo You'll say for your father, oyo azali nzambe na yo. who is your God. Bien-aimé, oza koloba maloba ya bien, Beloved, you're saying good things. okoloba maloba ya bien ya kitoko, You're going to say beautiful, good words. maloba ya kitoko You're going to say beautiful words. ya kitoko Beautiful liboso ya papa na yo. before your father. Haleluya. Amen. Oza kokende koloba maloba ya kitoko, You're going to say beautiful words. oza koloba maloba ya kitoko You're peza, saying beautiful words. oza koloba maloba ya kitoko You're saying beautiful words na liboso ya papa na yo. before your father. Haleluya. Amen. Oza koke koloba maloba ya kitoko. Go and say beautiful words. Ale nalingi naloba na yo pe na ngai na yo tozoloba maloba ya kitoko I yaya. want me and you to say beautiful words. Tozoloba maloba ya kitoko. We're saying beautiful words. Nzambe aza kosala ebele. God is doing a lot of things. Banda kokende koloba. Go and say. Tozozela nzembo te. We're not waiting for a song. Me toza kokende koloba maloba ya But bien. we're going to go and say good things. Lokola mutu oyo bapamboli elelo. Since we bless this Mutu person, oyo atondisami na esengo. a person that's filled with happiness, Naza koloba maloba ya bien. I'm saying good things. Nakanisi bomwana na nga. I take my childness. Nakanisi bomwana na I nga. take my childness. Alors nabandi koloba maloba ya bien. I'm saying good things. Ntango naza kokanga miso, When I'm closing my eyes, naza kotala. I'm seeing. Ntango nazalaki na 5 ans, When I was 5, ntango nazalaka na 10 ans, when I was 10, ntango nazalaka na 18 ans. when I was 18, Bien-aimé dans le Seigneur, loving the Lord, ezali pasi, it was hard. ezali pasi. It's hard Pona kokoma lelo lokola tokomi lelo. to come to a day like Po today, panda ba moma oyo nyonso. because during these times, Ebele ya batu bakufi. a lot of people died. Bazalaki malamu, They were good. bazalaki penza malamu. They were really good. Bazalaki bien. They were well. Mais kasi lelo, But today, bien-aimé dans le Seigneur, loving the Lord, baza na bomoi te. they don't have Mais life. ngai na yo toza na But bomoi. me and you were Ngai na alive. yo toza na You bomoi. and I are alive. Malgré ba mabe nyonso tosali, Even though all the bad things we've done, mais Nzambe abateli kaka ngai na but yo. God still protected us. Est-ce que, Can, bien-aimé, beloved, okoki kokumisa Nzambe can te? you not worship God? Haokoki kokumisa Nzambe Can you te? not worship God? Haokoki koloba te merci te? Can you not just say thank you? Ozalaka na situation difficile, You had a difficult situation. ozalaka na kati ya koma na mbeto ya You hopitalo, were in a coma on the hospital bed. me Nzambe abimisa But yo. God brought you back. Bamosusu babima A lot te, of people didn't me go lelo back. oza But kotambola. today you're walking. Oza You're kotambola. walking. Eske okoki koloba ata eloko moko Can you not just say one thing? kaka ndenge oza koyoka na How televizio? you're hearing on the TV. Liloba oyo One word ezali mpona yo, is for you. eza mpona yo It's for bien-aimé. you, beloved. Eza mpona yo. It's for you. Eske okoki koloba Can you say eta eloko moko te? just one thing? Koloba te eloko moko te. Don't say one thing. Bisika oyoki Wherever you hear, olobi ata just say, papa nayebi kobondela te, Father, I don't know how to pray, me nalobi merci. but I'm saying thank you. Bien-aimé, koloba juste merci. Beloved, just to say thank you. Oleka na bitumba, You went through battles. okanisa ekosila te, You thought it would never end. ekosila te, It will never end. me esila, But it's ended. esila It bien-aimé. ended, beloved. Oza okoma na kimia. And you're at peace now. Bien-aimé, Beloved, kanisa King, lokola bitumba eya since the battle came esila, and it finished, yeba bien, you know that ata mosusu ye even if another one comes, ekomisilela pe, it will end as well. eloko moko ekoboma oyo ezali te. Nothing will kill you. Alleluya. Amen. Eloko ya malamu kozala na nzambe yango wana. That's one good thing to have with God. Parce que soko oza na nzambe, Because if you're with God, eloko nyonso ekoya,
everything that comes, Alléluia. eloko nyonso ekoya everything that comes, toyebi ete solution eza na yango. we know there's a solution. Bien-aimé, kotala lelo te Beloved, don't look at today. vi na yo Your life ebombami na kati ya Jésus. is in within God. Vi ya bana na yo Your children's life ebombami na kati ya Jésus. is within Jesus. Bandoki bakoya All the bad people will come bakobundisa yo, and they will fight you. metika nayebisa yo But let me tell you, sango malamu na après-midi ya lelo. the good news for this afternoon. Sango malamu après-midi ya lelo. The good news for this afternoon. Bible The eloba Bible says bakobundisa bino they will fight you, me bakolonga bino te. but they won't have victory Elingi upon you. koloba ete Saying that bitumba there ekozala, will be a battle. bitumba There will ekozala, be a battle. kasi molongi The winner eza yo, is you. molongi Winner eza nga. is me. Nalingi okumisa Nzambe, I want you to worship nalingi God. to adore I Nzambe want you to worship na God. kati ya chaleur oyo, In today's na kati ya chaleur, and tonight, na kati ya molunge oyo, and this time, na kati ya molonge oyo. and this warmth. Alléluia. Amen. Na kati ya In chaleur. the warmth. Alléluia. Amen. Na kati ya chaleur And the spirituelle. warmth, the spiritual warmth. Alléluia. Amen. Oza kokumisa Nzambe. You're worshiping God. Lolenge Nzambe asala ba makambo na ndenge na ye. The way God did his thing. Asala ba calcul mpo na ntina na yo. He did his calculations for you. Ale obandi ko eleve ye. Start lifting him up. Obandi ko eleve ye. Start lifting him up. Seigneur, nakomisi yo. Napesi yo merci. Parce que nyonso oyo Nzambe nakanisaka na mutu nango osalaka yango. Nzambe osalaka posa ya motema na alleluya. Nalingi nakumisa parce que osalaka posa ya motema na ngai. Yawe Nzambe na ngai. Yawe esika na zela nakoki te nakoki koperse te. Opersaka mpo na nga. Olekisaka nga bisika mosusu na ngai moko natikali ngai eza ngai na mitali na kitalata eske eza ngai to eza ngai te. Seigneur, à un moment donné nakomaka otiaka nga mwa confusion, mais confusion na epesaka nga epusaka nga lisusu pembeni nakangama na yo parce que bamakambo oyo esalemaka na kati ya bomoi na nga nandimaka te ke ezalaka nga. Peut-être ezalaka olataka ngai po ete naperse nakota na makambo na bisika mosusu. Yawe Nzambe nakoma kokumisa yo na tango natala nakoma bilobaloba natondisama na kolobaloba nazoyeba nini nakoki kosala te po ete nasepelisa yo nini nakoki kosala parce que yo mutu osepelisaka bato yo mutu okoma alleluya nayebi eloko nakoki lisu koloba liboso na kiti ya bokonzi na yo te. Yawe maloba osilisa bato maloba. Yawe Nzambe na bomoi osilisa bato ba composition. Yawe tokona kotourne esika moko na composition mayele sili. Yawe Nzambe ozali banda ya alphabet. Yawe Nzambe alphabet na biso esuki kaka na A ti na Z, mais yo ozali banda alphabet oyo continue na nsima ya Z. Yawe Nzambe eza kaka yo. Alleluya. Alphabet oyo continue na nsima ya Z ezali kaka yo Yesu. Eza yo Yesu. Alphabet oyo eya liboso ya A ezali kaka yo Yesu. Yawe oza na kati alphabet mokili te. Yango Nzambe na biso yango bonzambe yango atatango tozali kokoma tozali kosuka moyen to atteindre yo ezali te parce que oza na kati alphabet na biso te. Yawe dimension na yo leka tellement etokoki comprendre pe komaîtriser te. Après-midi à l'élo. Mon cœur, mon âme, ezali ko adorer yo na lolenge mosusu ya adorate kotala makambo ebele. Après observation, Yahweh, nazana posete bate ya ngai te po ete na adore yo parce que nzoto na ngai ndenge eza créé na fonctionnement na yango ezali kotindika ngai kopusa ngai na adore yo. Soki na mitali na kitalatala, soki ndeko ya mitali na kitalatala, alobi ete aza kitoko, nani asala kitoko, kitoko wana ye moko misala te, a se retrouver ka aza kitoko. C'est-à-dire que il y a quelqu'un, alinga kete na zala bongo. Merci papa. Yango nazali ko adore yo. Nali ko adore yo papa.
koadore kobanda tout d'abord na ngai moko biloko nyonso eleka na kati na bomoi na ngai nayebi ete ndeko mpe oyo aza kolanda nga ye mpe aza na lolenge na ye ya koadore ye mpe aza yawe nzambe na moma ya adoration okomisa biso bato ya maboma toza bato ya maboma paske moto atali nasimba kote nini nabandela wapi esika ya kobanda ezali te nzambe na biso yesu oyo eza te jésus yango na ngai nayeba nakomaka kobenga yesu nde makambo mpo makambo oyo asalaka na kati na bomoi na nga ezala kaka makambo bato soki bamoni ezala kaka makambo makambo ezalaka ya malamu na makambo ezalaka me makambo oyo salaka ezala kaka makambo ya wow soki bato batala wow bato bazali kokumisa bazali kopa badio oyo eza kaka loboko na nzambe oyo eza klase te oyo eza eloko mosusu te ça c'est la main de Dieu alléluia je t'adore infiniment mon père je t'adore esengo na ngai yango wana ntango nasali nayoki nadore motema na ngai ekomana na mwa kimia mpo nyongo ya makasi naza nango eza nyongo ya adoration eza nyongo ya adoration naza na nyongo ebele ya adoration ebongi ete nazwa ata bomwa 10 ans mosusu ya adoration kaka ya pamba na bana koadore yo papa akorde ngai chance wana na oyo nyonso osala na kati ya bomoi na ngai opermetre ngai papa natikala koadore yo natikala koadore le véritable adoration alléluia alléluia oza malamu merci merci papa merci merci bayembi badoraka yo na kati ya koyemba The singers worship you with singing. nzoka biso nyonso tozali apele ya koadore yo We are called to worship you. biso nyonso All of us. mutu na ndenge na ye Each person in their own way. baoyo bayebi koyemba All those that know how to sing, baza koadore na koyemba they worship you by singing. biso bato toyebi koyemba te Those that don't know how to sing, tozoyemba na nko we just sing mpo na koadore oyo ya biso on purpose to worship our na God. kati ya adoration In that worship, ezalaka na banoti te there's no notes. na kati ya adoration In worship, orgame ezalaka te there's no organ. na kati ya adoration In worship, mongongo ya mabe ezalaka there's te no bad voice. paske banyama nyonso Because all animals, bango badoraka mutu na ndenge na ye they worship in their own way. me baza koadore But they're still worshiping. alleluya Amen. adore na lolenge na yo Worship in your own way. alleluya Amen. yango wana soki nalobi bongo That's why I'm saying that. mpo okomona ere moko So, because you'll see, nakozwa mpe mwa nzembo moko I'll sing one song, ate eza orgame even if it's bad. me na kati ya motema nange eza adoration But in my heart, it's a worship. alleluya Amen. mon meilleur ami ye mon meilleur ami ye mon meilleur ami ye son nom c'est Jésus d'ailleurs adoré kitoko alléluia It's a good worship. tobeteli yesu maboko Clap makasi your hands for God. tozali kobetela yesu maboko We're clapping your hands for God. azali champion na biso He's our champion. lokola eza moma ya adoration Since it's a time to worship mpe eza moma ya chanson individuelle and individual songs mpe moma ya témoignage and time for testimony, ele tozali koinvite we're inviting ser na biso our sister akoyembela biso nzembo mibale is going to sing one song. akoyembela biso nzembo mibale She's going to sing one song liboso na elongi na nzambe in front of God. alléluia Amen. ça c'est l'ambiance This is it. ezali ambiance tozali na esengo We're happy. tozali kobenga sœur na biso makambo yesu asalaka na bomo ya bana nzambe. Hallelujah. Amen. So today I want to say thank you to God because He's done a lot of good things for me. He woke me up this morning. He woke up my family and He woke up everyone here. And I think even in these bad times, it's good to say thank you to Him, even though there's bad things happening. So I'm going to sing a small song for Him.
Yozali mokonzi pona yo ndenga nazwi pamoye nasengi molimo mosanto anetola masia lelo bikamwa bilembo ya bonzambe salema ofungulilanga lola Yesu natomboli maboko salilanga bika mwana yo nalingi namona pasolilanga lola natomboli maboko salilanga bika mwana yo nalingi namona Jésus ofungulilanga lola natomboli maboko salilanga bika mwana yo nalingi namona fungulilanga lola natomboli maboko Yesu salilanga bika mwana yo nalingi namona. Amen. Amakambo Yesu asalaka na bomo ya bana Nzambe. Alléluia. Salelanga bikamwa inamona yo. Salelanga bikamwa mwana na divine yo a interprété après Mikalelo. Voilà, bien dans le secteur. Nakati studio na biso. We're back to our studio. Tozali na moma oyo tolingi sikoyo kote ya liloba na Nzambe. We've come to the time to preach the word of God. Avant que tote ya liloba na Nzambe, Before we preach, tolobi merci na bandeko nyonso ya restauration ya Afrique du Sud. we're saying thank you to all the people of the Restoration Church in South Africa. Tosengi merci na bandeko ya restauration ya Kinshasa. We're saying thank you to all the people in the Restoration in Kinshasa. Nzambe apambola bino God bless you. na apamboli ba serviteur nyonso I'm blessing all the servants, bisika nyonso bango bazali wherever they are. et tozali kopambola bandeko nyonso baza na ligne. And I'm thanking and blessing everyone who's online now. Nalobi ete omeka ko partager message oyo. Try to share this word. Partager message oyo Share this word na kati ya ba réseaux sociaux. on social media. En tout cas, partager yango. Share it. Nazali kopambola aussi interprète. I'm also blessing the translator, Sœur Nabiso Grand Divine. our sister Gradivine. Apa Nzambe apambola yo. God bless you. Tozali kopambola ndeko nyonso. And I'm blessing everyone. Lelo na kobondela I'm going to pray pona bandeko oyo bandimaki for all those that agreed ko soutenir TV na biso. to support our channel. Toza kosenga na yo. I'm asking you, Yo penano oyo ondimi nano ko supporter ko soutenir te. you that didn't want to support this channel, Nzambe aza kozela yo. God is waiting for you. Ezali po ete evangelisation esalema malamu. It's for the evangelists to go well. Alléluia. Amen. Toza kozela toujours kombo na yo. I'm waiting for your name, Toza kozela toujours support na yo and we're waiting for your support na kati ya ya musala oyo. in this work. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Sujet na biso ezali na se ya nini na ya écran na biso. The subject is under the screen. Avantage The advantage ya kotosa to follow, ya kotosa to obey liloba na Nzambe. the word of God. L'avantage d'obéir la parole de Dieu. The advantage of obeying the word of God. Yes. Avantage ya ko obéir parole ya Nzambe. The advantage to obeying the word of God. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Tozali kobanda esika oyo. we're going to start here. Eloko nyonso na se ya moi Everything under the sun
ezalaka na avantage has an advantage ezalaka mpe na and désavantage also disadvantages na biloko nyonso tosalaka. in everything we do. Soki osali eloko moko If you do one thing, yeba ke avantage ezali know that there's an advantage eza mpe na and désavantage. there's also a disadvantage. Alors mpo na biso For us, bana na nzambe children of God, lelo molimo na nzambe today the Holy Spirit alingi asolola na bana na ye wants to speak to his children kolakisa avantage to show the advantages ya mutu oyo that a person, aza kotosa liloba na nzambe, for a person that's obeying the word of God, azala mwana muke, if they're a small child azala mukolo, or an adult, me mutu oyo aza kotosa liloba na but nzambe. a person that's obeying the word of God. Epi tango mutu atosi liloba na nzambe, And if the person obeys the word of God, Bible ezali koloba nini? what is the Bible saying? Nzambe alobi nini What did God say pona oyo aza kotosa? for the people that are obeying? Yango tolobi That's why we're saying avantage ezali there's an advantage epi désavantage and there's also a disadvantage pona ba oyo for those bakoki kotosa liloba na nzambe te. who are not obeying the word of God. Bien-aimé awa, Beloved, here, avant ke tokende kotanga, before we go to read, ebongi toyeba we have to know liloba na nzambe the word of God ezali nini. is what? Liloba na nzambe What ezali nini. is the word of God? Ezali nini. What is it? Eske oyebi liloba na nzambe? Do you know the word of God? Parce que bato ebele Because a bunch of people bakanisi ke bayebi liloba na nzambe. think they know the word of God. Me liloba na nzambe But the word of God ezali maloba oyo is the word. oyo tozali kaka kotanga na Biblia te. It's not just the one we read in the Bible, Me liloba na nzambe but the word of God ezali esprit. is a spirit. Nalingi donc nalobi liloba na nzambe The word of God ezali mode ya esprit. is a way of spirit. Yeah. Liloba na nzambe ezali mode ya esprit. The word of God is the way of spirit. Mode ya esprit The word of spirit oyo eza ko drive mutu. that's driving a person. Voilà. Ezali mode ya vie The lifestyle ya mutu of a person oyo aza ko vivre. who's living. Donc nazongeli. I'm going back. Soki nazwi exemple If I take an example ya moyibi. of a thief, Moyibi a thief azalaka pe na vie na ye. has their own life. Azalaka pe na ndenge amonaka makambo na ye. They have a way of seeing things. Journée mobimba The whole day akanisaka kaka they're thinking of, na kokende koyiba wapi. where will I go to steal? Epi ba plan na ye ezalaka nini. And what are their and they have their own plans. Place nyonso aza koleka Anywhere they're going, aza kotala eloko nini akoki koyiba. they're looking at what they want to steal. E soki akoki koyiba And if they could steal, akoki pe kotala nini akosala comme plan he's looking at how he can plan it pona kokende to go pe koyiba. and steal. Donc journée na ye mobimba His whole day, makanisi na ye his thoughts, yango etindaka kaka that's what's sending him akende koyiba, to steal. me alukaka ba plan. But he has plans. Soki apusani pembeni ya mutu When he goes towards someone, ezali kaka po ayeba ye, it's just for them to know him, ayeba mutu, to know the person, epi ayeba ndenge nini akoki koyiba ye. and know how he's going to steal. Voilà vie na ye ezalaka bongo. That's how his life goes. Me awa naza koloba parole ya nzambe. But here I'm talking about the word of God. Parole ya nzambe The word of God, ndenge toyebeli yango the way we know it, bato ebele a load of people ezali oyo ekomami na Bible. is talking about the what is in the Bible. Na oyo ekomami na Bible What is written in the Bible, tobengi yango we call it logos. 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 Yeah, just say logos. Hallelujah. Amen. Oyo ekomami na Bible What is written in the Bible ezali oyo tobengi is logos. what we call Logos. Hallelujah. Amen. Alors na kati ya logos In Logos,
mutu A person akoki kobika na logos te. cannot be healed by logos. Me na kati ya logos But in logos, tozali na kati ya liloba na Nzambe in the word of God, oyo toza nango posa ezali rema. what we want is rema. Eza rema. Is rema. Alléluia. Amen. Alors parole ya Nzambe The word of God ezali esprit. is a spirit. Parole ya Nzambe. The word of God. Parole ya Nzambe eza esprit. The word of God is a spirit. Yango avant ke toya na avantage. Before we go to the advantages, Alléluia. amen. Avant toya na avantage. Before we go to the advantages, Ebongi to expliquer d'abord we have to explain parole ya Nzambe. the word of God. Parole ya Nzambe eza nini? What is the word of God? Parole ya Nzambe The word of God ezali is logos te. not logos, Mais parole ya Nzambe but the word of God ezali rema. is rema. Mais rema But rema ezali esprit. is a spirit. Parole ya Nzambe The word of God ezali esprit. is a spirit. Donc essence ya parole ya Nzambe eza esprit. The essence of the word of God is a spirit. Eza esprit. Is a spirit. Alléluia. Amen. Donc la parole de Dieu The word of God est esprit. is a spirit. Alléluia. Amen. Et là où il y a l'esprit de Dieu, And wherever is the spirit of God, il y a la vie. there's life. Alléluia. Amen. Voilà, la parole de Dieu The word of God est esprit. is a spirit. Et là où il y a l'esprit, And wherever is the spirit, il y a la vie. is life. Puisque Since Dieu est esprit. God is a spirit, Alléluia. amen. Alléluia. Amen. Ça, c'est une bonne nouvelle. That's the good news. Ça, c'est une bonne nouvelle. That's the good news Cet après-midi. for this afternoon. Alléluia. Amen. La parole de Dieu The word of God est esprit. is a spirit. Or Dieu And God est esprit. is a spirit. Donc la parole de Dieu So the word of God oyo eza kotambusa. that is walking, making us walk. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. L'avantage The advantages d'obéir à la parole de Dieu. of obeying the word of God. Alors la Bible dit ceci. So the Bible is saying, La Bible dit ceci. the Bible is saying, Na ebandeli ya nyonso. at the start of everything, Soki totangi yango na kati ya livre ya if Genèse. we read in the book of Genesis, Livre ya in Genèse. the book of Genesis, Parce que tokoki kokende ko obéir te. because we can't go obey Eloko toyebi te. something we don't know. Alléluia. Amen. Il faut tout We d'abord have to toyeba know nini oyo tokoki ko obéir. what are we obeying? Nini oyo ezali liloba ya Nzambe. What is the word of God? Parce que Because avant before Bible ezala the Bible Nzambe began, azalaki. God was there. Alléluia. Amen. Nalingi mutu mo a comprendre I want someone to understand. que avant Bible ezala Before the Bible was there, liloba ya Nzambe ezalaki. the word of God was already there. Abraham Abraham atanga Bible te. didn't read the Bible. Abraham Abraham, atanga Bible he te. didn't read the Bible. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, ayoka ngai na poko ya lelo. listen to me this afternoon. L'Esprit de Dieu The Holy va te Spirit communiquer quelque chose. will communicate something to you. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, Abraham, Abraham, na bandi na Abraham, I'm starting with anakei Abraham. na Adam, I'm going to Adam. anake na I'm Adam, going to Adam. azalaka na Bible He te. didn't have a Bible. Abandaki kotambola na Bible He te. didn't walk with a Abandaki Bible. komema Bible He te. didn't bring a Bible. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, mais liloba na but Nzambe the word of God ezalaki. was there. Nalingi comprendre très I bien. want you to understand Yango well. nalingi nalongola ye eloko moko. That's why I wanted to Na get rid of one kati ya thing. vi na yo Inside of your ete life. olongola Get rid of ignorance. the ignorance. Ignorance Ignorance parce que because lelo today, parole ya Nzambe the word of bato God, baza komona people are eza seeing Bible oyo aza komema. it's Bible that Non, people non, are non, non, bringing. non, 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 non. No, Yango wana te. that's not Bien-aimé it. dans le Seigneur, Beloved in the Lord, la Bible même dit, even the Bible saying, nous connaissons un parti, toyebi kaka ndambo. we only know a bit. Alléluia, Amen. alléluia. Amen. Gloire soit rendue à l'Esprit de Dieu. Glory to God.
à l'Esprit de Dieu. to the Holy Spirit. Yes. Gloire soit rendue à l'Esprit de Dieu Glory to the Holy Spirit pour sa révélation for this revelation cet après-midi. this afternoon. Alléluia. Amen. Dieu va nous amener dans une autre dimension. God is going to bring us to a different dimension Different dimension. Na poko ya lelo. this afternoon. Tokoke na dimension mosusu. We're going to go to a different dimension. Bato mosusu balobi ke tozo matisa niveau. Other people are saying we're going up a level. Mais biso tolobi ete But we are saying tozo ko bakisa dimension. we're adding another dimension. Tozo bakisa dimension. We're adding a dimension. Alléluia. Amen. Bien-aimé comprendre. Beloved, understand. Avant que na parler, Before I talk nako obéir parole ya Nzambe, about obeying the word of ebongi God, chrétien a Christian ayeba parole has to know the ya word Nzambe of God ezali nini. is what. Soka yebi parole ya Nzambe, If they know the word nde of God, akoyeba kotosa yango. then they'll know how to Parce que obey batu it. ebele Because of na long lolenge people, batangisi biso the way that they balobi taught ete us, parole ya they Nzambe said the word of God ezali na kati ya Bible. is in the Bible. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Love in the Lord. Mais nalingaki nayebisa yo But I want to tell que you avant Bible ezala that before the Bible parole ya began, Nzambe ezalaki. the word of God was here. Parole ya Nzambe ezalaki. There was the word of God. Avant Bible Before the Bible, parole ya Nzambe there was ezalaki. the word of God. Yango bomoni ete That's why you see na kati ya Bible in the Bible, bomoni chapitre you see a chapter, kombo na yango the name, Adam te. it wasn't Adam. Kombo nango Adam te. There is no Adam. Alléluia. Amen. Mais Adam But Adam azalaki pe na parole ya Nzambe. had the word of God. Adam Adam, ye pe bongaki atosa parole he ya also Nzambe. had to obey the word of Mais God. abandaki kotanga Bible But he te. wasn't reading the Bible. Alléluia. Amen. Nalongoli Bible te. I'm not getting rid of the Nalingi Bible. komema kaka yo na dimension I just want to mosusu. bring you to a different Parce dimension que because mutu akoki kozala limité. a person can Mais be nalingi limited. ete na poko ya lelo I want you this afternoon oyeba to ete know that en dehors ya Bible outside the Bible, parole ya Nzambe there's a word of God. ezali. There is a word of Nzambe God. atelemi te. God is not Nzambe aza standing. kokontinue. God is still going. Nzambe aza na ebandeli te. God is not the Nzambe start. aza na suka te. God is not the C'est-à-dire end. que Saying that parole ya Nzambe the word of God eza na ebandeli te, not the eza start pe na suka and te. it's not the Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Alléluia. Amen. La parole de Dieu. The word of La God parole de Dieu The word of God ne peut jamais contenir un livre et koki it cannot jamais be kovanda contained in na a kati ya book. livre. It cannot be contained in Lelo a book. naza kopasola yango. Today I'm getting rid of it. Naza kopasola I'm yango. ripping it. Nalingi koloba ete I want to say that ezali pratiquement impossible It's practically a impossible parole ya Nzambe that the word of God evanda na kati ya to livre stay in a book. ekoki kovanda na kati ya It livre can't te stay in a book. parce que Because Nzambe God aza tellement monene It's too big. monene na ye His eleki word dimension is nyonso. bigger than all dimensions. Alléluia. Amen. La parole de Dieu The word of God. oyo tobengi parole de Dieu What we call the word bien-aimé of God. tozosakana na yango Beloved, we're parce playing que with it toyebi dimension na yango because te we don't know the dimension. toyebi dimension ya parole ya We Nzambe don't know te. the dimension of the word of God. Alléluia. Amen. Voilà un peu bien-aimé Here, na kati ya contexte nini toza na yango. now you know the context that we're in. Na kati ya contexte toza na yango. The context that we're in. Eza lokola toza na contexte moko ya kokangama. It's like we're stuck in one context. Aussi longtemps déjà tango epesameliaki biso. The time had already been given to us. Ale nakosepela nano I'll be happy totanga nano ata verset moko to read one verse na kati ya livre ya Genèse. in the book of Genesis. Soki totangi yango If we read it, nde tobandi kokene malembe. then we're going to go slowly. Alléluia. Tokotanga na livre ya Genèse We're going to read in Genesis na chapitre 1 in chapter 1 na verset 1 from verse 1 tu na verset 3. to verse 3. Batangeli biso na anglais. I'll be reading in English, Genesis chapter 1 verse 1 to 3 in the name of Jesus. Amen. In the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light," and there was light. Amen. Amen. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Et l'Esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux.
Dieu dit que la lumière soit et la lumière fit. Parole ya Nzambe. The word of God. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Kitoko makasi. It's beautiful. Nalingi nayebisa yo. I want to tell you. Bible The Bible eza seulement aide-mémoire. is a help. Hein, eza aide-mémoire. It's a help memory Ya pensée ya Nzambe. to the thoughts of God. Mais Bible But the Bible ezali pensée ya Nzambe nyonso te. is not all of God's thoughts. Eza nyonso te. It's not all of it. Bible lobi The Bible says au commencement at the beginning, Dieu créa le ciel et la terre. God created the heavens and earth. La Bible dit dans verset 2, And in verse 2, la terre était informe et vide. the earth was formless and empty. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. There was darkness over the surface of the deep. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. And the Spirit of God was hovering over the waters. Alléluia. Amen. Avant Zambaloba. Before God said, Avant Zambaloba. before God Il said, fallait présence. there had to be a Présence presence. na ye. His presence. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Balobi ete molili ezalaki. They said that there was darkness. Balobi ete ezalaki vide. They said it was empty. Vide penza. It was really empty. Mais balobi ete But they said that eloko moko kaka ezalaki na there mouvement. was only one thing moving. Ezalaki kaka na eloko moko ezalaki na There mouvement. was just one movement. Mais nalongoli yango eloko. But I'm taking away one thing. Parce que eza eloko te. Because it's not a thing. Eza kaka esprit nde azalaki na mouvement. It's just the spirit that was moving. Alléluia. Amen. C'est à partir ya esprit wana. It's from that spirit Nde Nzambe aye koloba. that God came to say. Donc liloba The word na pokwa ya lelo. from today Euti na kati ya esprit oyo ebandaki kotambola. is coming from the spirit that was walking around. Nalingi nayebisa yo. I want to tell you Ke eza esprit wana. that is that spirit Tango aza kotambola likolo. that was hovering, Aza kotambola likolo. hovering above. A remarqué. He noticed, A remarqué. he noticed Que eza vide. that it's empty. Eza na forme te. It has no form. Mais esprit But the spirit abandaki deja was kotambola. already walking. Hallelujah. Amen. Azali He kotambola. was walking. Tango aza When he kotambola, was walking, asali déclaration. he made a declaration. Alobi He ete said, nalingi I know I want, lokola na moni since I've seen molili ezali that there's darkness, eza na molili makasi it's really dark na surface ya abîme. on this surface. Ale na moni molili. I see darkness. Alors sikoyo Now, lokola esprit since the spirit ye moko himself, forme na ya liboso his first form ezali lumière. was light. Bien-aimé, Beloved, là où il y a l'esprit de Dieu, where there is the Holy Spirit, il y a la lumière. there's light. Alléluia. Amen. Yango wana That's why tango amouve na kati ya when ténèbres, he was walking na inside kati the Lord, ya ténèbres, on the earth, na kati ya molili, in the darkness, na kati ya ténèbres, in the darkness, ale molili the darkness, est comme éclairé. it was cleared. Alléluia. Amen. Lumière épellie. The light Parce que flamed l'esprit de Dieu because the Holy Spirit, forme né à liboso. his first form Ezali lumière. was light. Tango aye na vie na yo. When he came into your life, Saint-Esprit na vie na the yo. Holy Spirit in your life, Aye nde ko éclairer vie na he yo. came to clear your life. Vie na yo. Your life, Ekopela. it will light Vie na up. yo. Your life, it Ekopela. will light up. Alléluia. Amen. Ah. Alléluia. Amen. Hein. Wana biloko alola. Alléluia. That's the things from heaven. Alléluia. Biloko Amen. alola. The things of heaven. Hein, ça c'est la nourriture du ciel. That's the food from the sky. Hein, biloko alola. The food from heaven. Yango tozokende muke muke. That's where we're going small, Tokokende small. koconclure kaka na sujet na biso. We're going to conclude with our subject. Alors tolobi ete Since we're saying, na kati ya parole wana, in that word, na kati ya parole in the word, a déclaré he declared que qui est la lumière that create the light, ezali aza kokende kokota he's going into na kati ya molili. the darkness. Bien aimé mutu nyonso Beloved, everyone, na pokwa ya lelo this afternoon, oyo aza na kati ya ténèbres, that is in within the soki darkness, afongoli motema na if ye, you open up your heart ayambi Saint-Esprit na kati ya motema na and ye, accept Jesus in your life, lumière ténèbres nyonso all darkness eza kosila na kati ya vie na yo. is getting rid of in your life. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Au nom de In the Jésus. name of
Jesus. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Bitumba nesengaki kombo. The battle asks for a name. Mais pona kokela. Pona ko-créer. But to create Esengaki kombo te. didn't ask for a name. Esprit akotaki mbala The moko. Spirit came straight away. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, tolobi, ko obéir la parole ya Nzambe. We're saying to obey the word of God. Oh, Bible ezali koyebisa But the biso Bible is telling us ke Nzambe that God aza esprit. is a spirit. Oh, parole ya Nzambe But the word of God ezali esprit is a spirit et vie. and life. Parole ya Nzambe ezali esprit et vie. The word of God is spirit and life. Maintenant, obéir à la parole de Dieu Now to obey the word of God ezali eloko nini? is what is it? Tolobi ete Bible Do we say the Bible epesi biso nzelaka ya kotambola. is Mode. giving us the way to walk life? Ezaka mwa forme moko ya mode. Is a lifestyle. Mais soki okoti But if you go into ocomprendre and you understand, parce que makambo oyo toteyaka because the things we preach about, tozwaka support na biso we get our support na kati ya Bible. from the Bible. Mais développement But the development eza oyo ekomami na Bible te. is not what's written in the Est-ce Bible. kokoki koloba amen? Can you say amen? Développement. The development, Maintenant ça c'est l'esprit. that's the spirit. Esprit abandi The komema. spirit is bringing. Esprit abandi kotambusa. Spirit is walking Esprit abandi koloba. and is saying, Voilà la parole de Dieu. that is the word of God. Parole ya Nzambe The word of God ebandi na esprit ya Nzambe. is starting with the spirit Or of esprit God. ya Nzambe The spirit of God ezali Nzambe. is God. Maintenant ko obéir parole ya Now Nzambe to obey the word of God ekomi eloko mosu ah. is something else. Maintenant totangi na Deutéronome. Now we're reading in Deuteronomy. Yelelelele. Na kati ya livre ya Deutéronome In Deuteronomy chapitre 28. chapter 28. Bakotangela biso na verset 1 tu na verset 11. They're going to read in from verse 1 to 11. Okomona ava batanga nalingi nayebisa yo. Before they read, I want to tell you, Landa lecture bien. listen to the word well. Landa yango bien. Listen. Batangeli biso na anglais. I read in Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 11 in the name of Jesus Christ. Amen. If you fully obey the Lord your God and carefully follow all of his commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord your God. You will be blessed in the city and blessed in the country. The fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land and the young of your livestock, the calves of your herds and the lambs of your flock. Your basket and your kneading trough will be blessed. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. The Lord will grant that the enemies who rise up against you will be defeated before you. They will come at you from one direction but flee from you in seven. The Lord will send a blessing on your barns and on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land he is giving you. The Lord will establish you as his holy people as he promised you on oath, if you keep the commands of the Lord your God and walk in obedience to him. Then all the peoples on earth will see that you are called by the name of the Lord, and they will fear you. The Lord will grant you abundant prosperity in the fruit of your womb, the young of your livestock, and the crops of your ground in the land he swore to your ancestors to give you. Amen. Amen. 12. Verse 12. The Lord will open the heavens and the storehouse of his bounty to send rain on your land in season and to bless all the works of your hands. You will lend to many nations but will borrow from none. Amen. Carry on. 13. The Lord will make you the head, not the tail. If you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day and carefully follow them, you will always be at the top and never at the bottom. Yes. Do not turn aside from any of the commands I give you today to the right or to the left, following other gods and serving them. However, if you do not obey... No. Amen. Amen. Bien-aimé, biso topesa tina 11. Beloved, I told you until 11.
mais okoki kokende jusqu'à 14 but you can go to 14 mpo eza kitoko because it's beautiful. meme na koyoka na matoi Even to hear from ear, oza kolela you're crying. ere moko otiki makambo nyonso One time you can leave all your things. ozwi ka Deutéronome Just open this book, 28 chapter 28, 1 ti ya 14 from 1 to 14. obandi kotanga You start reading it. obandi kotanga You start reading it. apo obandi kobondela And you start praying. obandi kokumisa nzambe Start worshiping obandi God. kokumisa You nzambe start worshiping obandi God. kokumisa You start nzambe worshiping God. bien aimé naza kotanga na français Beloved, I'm reading in French pour les francophones. for all my French people. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel, ton Dieu, te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage. Lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu, tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans le champ. Le fruit de tes entrailles, le fruit de ton sol, le fruit de tes troupeaux, les portées de ton gros et de ton menu bétail, toutes ces choses seront bénies. Ta corbeille et ta huche seront bénies. Tu seras béni à ton arrivée, tu seras béni à ton départ. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui se lèveront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin et ils fuiront devant toi par sept chemins. L'Éternel ordonnera à la bénédiction d'être avec toi dans toute grenier, dans toutes tes entreprises. Il te bénira dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint, comme il te l'a juré. Lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel, ton Dieu, et que tu marcheras dans ses voies, tout le peuple verront que tu es appelé du nom de l'Éternel, et ils te craindront. L'Éternel te comblera de bien en multipliant les fruits de tes entrailles, le fruit de tes troupeaux, le fruit de ton sol, dans le pays que l'Éternel a juré à tes pères de te donner. L'Éternel ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à ton pays la pluie à son temps et pour bénir tout le travail de tes mains. Tu prêteras à beaucoup de nations et tu n'emprunteras point. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas. Lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel ton Dieu, que je te prescris aujourd'hui, lorsque tu les observeras et tu le mettras en pratique, et que tu ne te détourneras ni à droite ni à gauche de tous les commandements que je vous donne aujourd'hui pour aller après d'autres dieux et pour le servir. Amen. Amen. Bien-aimé, touti kosala lecture ya Logos. Beloved, we just read from the Logos. Pensez ya Nzambe ezali komema biso na kati ya écriture oyo. God's thought is bringing us to this word, Ke écriture oyo that these words epesa biso image give us an image ya oyo Nzambe azali capable that what is God capable of ya kosala of doing na oyo akotosa liloba na Nzambe. for those that are obeying the word of God. Mutu oyo akotosa liloba na Nzambe. Anyone that's obeying the word of God. Mais parce que tango toza kokende koloba kotosa liloba na Nzambe, If we go to obey the word of God, tolingi koloba liloba na Nzambe ezali nini? we want to know what the word of God is. Te liloba na Nzambe eza eloko te. The word of God is not a thing, Mais liloba na Nzambe but the word of God ezali moto.
is a person. liloba na nzambe eza moto. The word of God is a person. Bien-aimé, tolongwe sikoyo na kati ya écriture. Beloved, we're coming away from the word. Mais tokoti na kati ya liloba na nzambe. Where we're going into the word of God. Liloba na nzambe The word of God ezali moto. is a person. Parce que liloba na nzambe Because the word of God ezali esprit. is a spirit. Ezali esprit. Is a spirit. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Kotosa liloba na To nzambe obey the word of God ezali kotosa is to obey esprit. His spirit. Parce que nzambe Because God azali esprit. is a spirit. Pe esprit And the spirit nde liloba. is the word. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. C'est l'esprit It's the spirit. qui est la parole. It's the word of Et la God. parole And the word of est God esprit. is the spirit. C'est l'esprit qui est la parole. It's the spirit that is the Et la word. parole est esprit. And the word is the spirit. La parole de Dieu The word of n'est God pas la Bible. is not the Bible. La parole de Dieu, The word of God c'est l'esprit. is the spirit Le Saint-Esprit, of the Holy il Spirit. est la parole. He is the word. C'est pourquoi That's why Jésus Jesus alobaki bien. said, well, Ah, je m'en vais nakei, I'm going, nakei. I'm going, Amen. but Nakotindela bino. I will send you Mosungi. help Oyo akoya. that will come Kotangisa bino. to teach you. Aza moto. He's a person, Akotangisa bino. and he will teach you, Akotambwisa bino. and he will walk with you. Soki olingi If you want ke maloba oyo that this word ekomami awa that is written here ekokisama. to happen, Bien-aimé, beloved, tanga malamu. read good, Tanga malamu. read it well, Tanga malamu. read well. Saint-Esprit The Holy na Spirit kati na yo. in you, Esprit ya Nzambe the Holy Spirit. eza kosenga yo nini? And what is the Holy Spirit asking you? Liloba na Nzambe The Word of God ezali au-delà ya livre ya Apocalypse. is past the book of Revelation. Eza au-delà ya livre ya It's Genèse. past the book of Genesis. Parce que liloba ya Nzambe Because the Word of God, ekoki kovanda na kati ya Bible te. it can't stay inside of the Bible. Bakoki kokoma yango esika moko They te. can't write it all in one place. Yango omoni bien-aimé. That's why you see, beloved, Nalingi olongwa I want you to go away from na église the church ya Moïse. of Moses. Haifo You longwa have to go na mo église from the church ya Moïse. of Moses. Nalingi naloba nini? I want to say, Église ya Moïse the church of Moses eza église oyo is a church, ezalaki église ya liboso. is the first church, Église ya liboso first church oyo ezalaki na kati ya désert. that was in the desert. Na kati ya église wana In that church, Moïse Moses, azalaki ye moko. he was there himself. Ye moko Himself. nde There, akokaki kosolola na Nzambe. he could speak with God. Nakanisi okomi. I know you're there. Okomi deja. You're there Na already. église ya Moïse. In Moses' church, Kaka Moïse it was only Moses nde akokaki kosolola na that Nzambe. could speak with God. Et puis Moïse And Moses aye koyebisa bino came to tell you nini Nzambe alobi. what God was saying. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Nalingi naloba eloko I want moko. to say one Mais na thing. tango But wana at that time, Moïse akei Moses went likolo ya montagne. to the top of the mountain. Ye mpe akei. He went. Akei. He went. Awumeli. And he took a long time. Me tango aza But kozonga. when he was coming back, Aza kozonga na batable he mibale. was coming back with 2 rocks. Bizaleli toujours. Lolenge ndenge ya kotambola The way he was walking na Bible na maboko. with the Bibles in his hand. Moïse pe Moses aye na 10 commandements na maboko. came with the 10 commandments in his hand. Aye na yango. He came with it. Alobi na ye kopesa bango yango. He said, I'm coming to give it to you. Na ye kopesa bango I'm yango. coming to give it to Na oti them. kosolola na papa. I just came from talking to the Father, Apesi nga 10 and he commandements. gave me the 10 Me commandments. Nzambe But God aye kotala came to see soki liloba na ye if his word evandi na kati ya mabanga. is on the rock, Mukolo nini ekokota na kati ya motema? the day it will come into your heart. Mukolo nini What day ekokota na kati ya will motema? it go into your heart? Nzambe God, a provoqué
He provoked mitema ya Aaron the hearts of the people, ale batomboki. and they got up. Moïse akutani nango, Moses met with him, abuki mibeko nyonso wana. broke all those rules. Bien-aimé dans le Seigneur, Loving the Lord. Nzambe yaki ko comprendre Jesus came to que understand parole na ye that his word, ekoki kovanda na mokanda te, it cannot stay on one thing. ekoki kovanda na mokanda It te. cannot stay on one Po rock. parole na ye Because his word ezali moto, is a person. ezali moto. Is a person. Yango wana That's why parole ya Nzambe his word ezali esprit, is a spirit. lokola Saint-Esprit Like the Holy ebongi Spirit. ya kovanda na kati na yo. He has to come and sit within Soki you. esprit ya Nzambe If the Holy Spirit avandi na kati na yo, is within you, okomi na totalité, you'll be totally, okomi na totalité you'll be fine. ya Total. plénitude ya bonzambe. You'll be full with the godliness. Alléluia. Amen. Parce que Jésus alobi na Luc, Because Jesus said in Luke, l'esprit de Dieu est sur moi. Molimo na Nzambe eza likolo na ngai. the Holy Spirit is within me, Eza likolo na ngai. is on me. Molimo na Nzambe The Holy Spirit atondisi ngai has filled me. po ete nabimisa maloba na I Nzambe. can bring out the word of Donc God. soki molimo na Nzambe Since the Holy Spirit atondisi moto, fills the person, ale Nzambe abandi koloba. then God can start Donc talking. liloba na Nzambe So the word of God ezali molimo na Nzambe. is the Spirit of God. Molimo na Nzambe aza koloba na The kati. Spirit of God is talking Molimo na today. Nzambe aza kokomunike The na Holy pre-midi ya Spirit that's lelo. communicating to you. Soki otosi molimo na Nzambe If you obey the word of God oyo Nzambe atia na kati na yo, that God has put within you, otamboli na ye, and you walk with Him, otosi ye. and you obey Him, Voici biloko nyonso touti kotanga, all the things that I've just read, okozalaka jamais na se, you will never be under. okozalaka kaka You'll likolo, always be on top. parce que Because yo ndo oza kotambola te, you are not walking. yo ndo oza koloba te. It's not you that's talking. Eza molimo aza koloba. It's the Holy Spirit talking. La parole de Dieu, The word of God c'est l'esprit de Dieu, is the Holy Spirit. c'est l'esprit de Dieu It's qui the est en Holy toi. Spirit that's within you. Obéis l'esprit de Dieu qui est en toi. Obey the Holy Spirit that's Et within you. obéis l'esprit de Dieu. Obey the Holy Quand tu Spirit. obéis l'esprit de When you Dieu, obey the Holy quand tu Spirit, marches avec l'esprit de Dieu, when you walk with the Holy Spirit, voilà, obéir à la parole de Dieu. that's you obeying the word. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ozwaka te. You don't get, Oboma molimo na Nzambe na kati na yo. you kill the Holy Spirit within you. Otosaka molimo na Nzambe te. You don't obey the Holy Spirit. Osalaka makambo mwasi na yo ayebisaka yo. You do the things that your wife is telling you to Osalaka makambo oyo mobali no ayebisaka yo. do. You're doing the things that your husband's telling you to Osalaka do. makambo oyo bakamarade na yo, soi-disant bakamarade no bayebisaka yo. You do everything that your friends are telling you to do. Mais ata mokolo moko te, But not one day otikala kotosa molimo na Nzambe. you obeyed the Holy Spirit. Otikala ko obéir ye You te. never obeyed Him. Bongo okomata likolo ndenge nini? How will you go up? Atolobi année 2021 eza année nanga. Even if you say 2021 is my year. Soko otosi molimo na Nzambe te, If you don't obey the Holy Spirit, ekozala ya yo it te. will never be yours. Parce qu'année 2021 Because 2021 etosaka kaka molimo na Nzambe. only obeys the Holy Spirit. Etosaka kaka molimo na Only Nzambe. obeys the Holy Spirit. Saint-Esprit, The Holy Spirit. nayebi ke naza kolobela ye Saint-Esprit. I know I'm talking about the Holy Na ba Spirit. oyo baza na ye, The people that are with Him, pendant que toza kolibere message oyo, since we're getting rid of this message, Saint-Esprit aza kolobela bango. the Holy Spirit speaking to them. Nayebi ete boza déjà connecté I know that you're already connected na puissance ya révélation, with the power of the na revelation, puissance ya with communication. the power of Et que communication, Esprit de Dieu and the Holy Spirit oyo aza libanda ya baécriture, that's outside the Word, aza libanda ya Bible, outside the Bible. aza limité He's te not limited. na kati ya révélation. Inside the revelation, Il continue à He révéler, continues to revelate. aza ko continue ko He's révéler, continuing to reveal. aza esprit aza ko He's the mouver. Spirit that's moving. Atikali na kati ya 2021 He's te, not stuck inside aza esprit 2021. oyo asi He's a accueilli spirit that's already gone. l'esprit de The Dieu. Holy Spirit. Ye moto akosala ete ozala likolo what's bringing you likolo up. likolo That's likolo. what's bringing you Ye up. moto akomema dimension mosusu na He's vie the na one that will yo, bring a different dimension to your akomema life. dimension He will bring a mosusu. different Le dimension. Saint-Esprit The Holy Spirit. yango tolobi patron, That's why we say Ah, the boss. patron. The boss. patron. The boss.
Le Saint-Esprit. The Holy Spirit. Le The Saint-Esprit. Holy Spirit. Obéir à la parole de Dieu, Obeying the word of God. c'est obéir à l'Esprit de Dieu. It's just obeying the Holy C'est Spirit. marcher avec l'Esprit de Dieu. It's walking with the Holy C'est Spirit. marcher avec l'Esprit de Dieu. Walking with the Holy Spirit. Akomemayo. He will bring you. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà ce que l'Esprit de Dieu a élini koyebisa na poko alelo. That's what the Holy Spirit wants to tell you this afternoon. Soki ozali na esprit ya Nzambe te, If you don't have the Spirit of God, ezali capable, aza capable it's capable na poko ya lelo. that this afternoon, Même tango tozali koloba, even when we're speaking, situation na yo, your situation, na yo bien-aimé, your situation, beloved, mutu oyo akoki kosilisa yango, the person that can finish it ezali esprit ya Nzambe. is the Spirit of God. Zala connecté na esprit ya Be Nzambe. connected with the Spirit of God Na kati na yo, within you. esprit ya The Nzambe. Spirit of God. Luka otosa molimo na Nzambe. Look to obey the word of God. The Ba Holy avantage Spirit. oyo nyonso tokomi wana, All the advantages we read here, ekozala ya yo. it will be yours. Mais But ebongi otosa ye. you have to obey Him. Ebongi otosa ye. You have to obey Him. Tosa molimo na Nzambe. Obey the Holy Spirit. Tosa molimo na Obey Nzambe. the Holy Spirit. Soko oza baptize te If you're not baptized na esprit ya Nzambe, with the Holy Spirit, au moment naza kolibere, right now I'm liberating you. naza kolibere parole oyo, I'm letting go of this message. Saint-Esprit azali prêt. The Holy Spirit is ready. Aza prêt He's ready po akota na kati na yo. to go within you. Mais na moment oyo, But now, esika yo ozali, wherever you are, oza kofuka makaka, you're kneeling down. oza koloba, You're going to say, Esprit de Dieu, the Holy Spirit, naza koyamba yo, I'm accepting you. naza koyamba yo, I'm accepting you. kota na kati ya vi na ngai, Come into my life. kota na vi na ngai, Come to my life. kota na vi na ngai, Come into my life. zala patron ya vi na Be ngai, the boss of my zala life. patron ya vi na Be the ngai, boss of my zala life. patron ya vi na Be the ngai, boss of my life. zala patron ya vi na Be the ngai, boss of my zala life. patron ya vi na Be ngai, the boss of my life. tambwisa bomoi na ngai, Walk with my life. Me with my life. tambwisa bomoi na ngai. Walk my life. Alléluia, Amen. alléluia. Amen. Saint-Esprit, Holy Spirit. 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 kota na motema, Come into the heart. kota na motema, Go into the heart. kota na motema ya ndeko oyo, Go into the heart of this person. kota na motema ya ndeko oyo, Go into the heart of this person. oyo afongoli motema na Has ye, opened their heart. kota na kati ya motema na Go ye, into their heart. kota na motema na ye, Go into their kota na heart. motema na Go ye, into their heart. Saint-Esprit, Holy Spirit. kota na motema na Go ye, into their heart. ale kota na motema Go na into ye, their heart. Saint-Esprit, Holy Spirit. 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 kota na motema na Go ye, into their heart. kota na motema na Go ye. into their heart. Namoni ndeko moko aza kolela, I see one friend is crying. azali ndeko moko aza kolela, A person is crying. aza kolela esengo, They're crying tears of happiness. po esengo ya molimo mosanto The happiness of the Holy Spirit ekoti na kati na ye, is within them. hala aza kolela, They're crying. maya miso eza kokita, Tears are falling. parce que Saint-Esprit Because the Holy Spirit aza korepare motema na is yo, repairing their heart. aza korepare motema na yo, Fixing their heart. esprit ya Nzambe The Holy aza Spirit korepare motema ya is moto. fixing the person's heart. Namoni moto moko I see a person na kati ya Londres in London avandi is sitting na kiti na ye, in their chair. atiaki message oyo, They put this message. ntango ayoki message oyo When they heard this message, alongoli yango, they took it na off. moma alongoli At yango, the time they took it off, me na miniti oyo but now Saint-Esprit the Holy Spirit aza kotungisa ye, is bothering them. atuni ye, He's asking pourquoi them,
olomboli message Why oyo did you get rid of the mpo message? nalingi nasolola na yo. Because I want to talk to you. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, Saint-Esprit the Holy aza Spirit deja na action, is already in aza action. kosala na kati ya bandeko. He's working Mutu inside nyonso aza people. connecté na poko ya lelo. Everyone that's connected to Esprit ya something new. Nzambe deja aza The kosala na Holy kati Spirit na is ye. working with that within them. Aza kosala na kati na He's ye. working within them. Bamususu Others, aza komema bango na dimension ya prière. he's bringing them to dimension of Babandi prayer. kobondela par esprit. And they're praying in the Bamususu Spirit. Others, baza koloba na langue. they're speaking in their language. Bamususu Others, bayeki malade eza kobima na nzoto they na feel the bango. sickness going away from them. Saint-Esprit The Holy azali Spirit kosala makambo is doing things oyo eza na Bible te. that are not in the Bible. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, au-delà ya Bible, in the Bible, Saint-Esprit outside the aza Bible, kosala. the Holy Spirit aza is working. kosala He's working na kati ya bomoi na yo. in your life. Ya. Hallelujah. Amen. Thank you. Thank you. Merci Saint-Esprit. Thank you, Holy Spirit. Merci Saint-Esprit. Thank you, Holy Spirit, Ko visiter peuple na yo for visiting your people na après-midi ya lelo. this afternoon. Merci Saint-Esprit. Thank you, Holy Spirit. Merci. Thank you. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Tobeteli Yesu maboko We makasi. clap our hands for God. Tobeteli Yesu maboko We clap makasi. our hands for God. Azalaki champion He is a champion mpo na ntina na biso. for our sake. Voilà, tokomi na fin ya culte na biso. We've come to the end of our service. Oyo eza fin ya culte na biso. This is the end of our service. Bien-aimé Nzambe ayeba na ko Saint-Esprit a continuer Let the Holy Spirit continue na kati ya vie na yo. in your life. A continuer na vie na yo. Let him continue in your life. Semaine oyo This week, tolobaki ete vendredi, we said that Friday, jeudi na butu Thursday at night, tokozala na jeûne et prière. there will be a fasting and prayer. Jeûne et prière Fasting and prayer, ekozala jeudi it will be Thursday à partir ya minuit. from midnight. Tokozala na We'll prière. have a prayer Tokoya kokita kaka mokolo ya vendredi après émission na biso. and we'll end on Friday after our service. En tout cas, respectez komela mai te. Don't drink water. Soki mutu amelaka kisi, If a person takes medicine, amela kisi te. don't take your medicine. Soki oza na kir, If you have a cure, kata yango. stop it. Touti koloba ko obéir. We just came from talking about obeying Liloba na Saint-Esprit. the word of the Holy Spirit. Soki ozalaka na kisi, If you have medicine oza komela and you're drinking it, mokolo ya vendredi, the day of Friday, okomela yango te. you won't take it on Friday. Ekomimela yango moko. It will drink it itself. Mutu nyonso azalaka na problème ya santé. Anyone that has health problems, Mutu nyonso azalaka na problème ya santé. anyone that has health problems, Yeba ke vendredi, know that on Friday, problème no ya santé your health problems, ekosila. it will stop. Ote nga nazalaka na problème Oh eumela. no, I have a problem that's been going on for Sorte ages. nyonso ya problème ya santé. Any type of health problem. Boyebisa bandeko nyonso bazalaka na problème ya santé. Tell all you the people that have health problems. Awa naza koloba santé Here I'm talking about your health, physique physical pe spirituel. and spiritually. Ozalaka na problème ya santé physique. You have a problem with your physical health Ozala na problème ya santé spirituelle. and your spiritual health. Yeba ke vendredi Know that on Friday, ekozala moto. it will be hot. Ekozala moto. It will be hot. Fire. Fire. Ekopela. It will light up. Yeba ete nyonso oza na yango vendredi. Know that everything that you have on Friday, Pe naza koyebisa yango and I'm telling you ke patron, that the boss, le Saint-Esprit, the Holy Spirit, apesi rendez-vous. gave an appointment. Okomona ba mususu That you see other people, malade ekokoma makasi avant vendredi. the sickness will get worse before Friday. Kokende na hôpital te. Don't go to the hospital. Eza mouvement ya suka It's the last movement po ete etika yo libela. so that I can leave you forever. Eza manifestation démoniaque. It's the demonic manifestation. Ebongi esala bongo. It has to go like that. Mais vendredi, But Friday, nde tokopapa nde kopapa. that's when it'll stop. Alléluia. Amen. Voilà une bonne nouvelle. That's the good news. Parce que docteur, Because the doctor, ya solo
A true doctor akozala na rendez-vous le vendredi. will be at the appointment on Friday. Soko oza na bandeko na Afrique If you have family in Africa bazalaka na santé na problème ya santé oyo mibale, and they have those two health problems, boluka boconnecte bango make them connect parce que ekozala fire, because there'll be fire. ekozala There'll fire. be fire. Nayebi se ekozala fire. I'm telling you, there'll be fire. Bato bakosepela. People will be happy. Délivrance ya molimo na nzambe. The deliverance of the Holy Spirit. Akodélivre nzoto na yo, He'll deliver your body ape akodélivre molimo na yo. and He'll deliver your spirit. Mais komanke te, But kozanga te. don't miss it. Alléluia. Amen. Kozanga te vendredi. Don't miss it on Friday. Kota avant tangana na koti te. Go on early, even if I'm not there. Zala déjà. Be there. Hein, zala déjà. Be there. Mais déjà toyebi que vendredi But we know that on Friday, tokokota déjà avant. we'll go in early. Adoration ekobanda kobeta avant. The worship will start playing early Po e préparer yo. to prepare you. Et puis na moment wana And at that moment, boss akozala. the boss will be there Parce que to invité ye, because we invited him. invitation oyo This invitation eza po asala musala moko. is for him to work. Musala oyo akosala vendredi The job that he'll do on Friday, okosepela. you'll be happy. Okosepela. You'll be happy. Ah voilà. Donc Saint-Esprit, rendez-vous avec le Saint-Esprit. The appointment with the Holy Spirit, Invité na biso our invited person, vendredi. is Friday. Les boss, The boss, les patrons, the boss, les docteurs the doctor, par excellence. of excellence, Saint-Esprit. the Holy Spirit. Alléluia. Amen. Tikete nzamba pambola bino. Let God bless you guys. Nzamba pambola grand divine. God bless me Pona interprétation. for the translation. Alléluia. Amen. Dimanche prochain, Next Sunday, tokozala na Gaël we'll have Gail comme interprète na biso. for our translator. Tolobaki ete mosala esti ezongi. And we are saying the work is coming back. Alléluia. Amen. Donc toza kokende parce que batu ya anglais babandaki ko réclamer moi mingi. Because the people of English speaking people were saying, Tobondeli. we pray. Seigneur Dieu de gloire, Glory to God. na pamboli bana na yo. I bless your children Semaine oyo this week. ezala semaine ya lipamboli. Let it be a week of blessings. Saint-Esprit, Holy Spirit, kokisa make true posa ya bana na yo the wants of your children. na kombo na Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Voilà, tokomi na suka. We've come to the end. Nzambe ayeba na kopambola bino. God bless you. amakambo yesu asalaka na bomo ya bana nzambe